Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Ewuloyi! Embazi! Bilumbu bya kulwe! Yangalala! Esengo bi esengo te! Ki esengo ka ki eseko ye! Tsai waka tsai kui! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi biso bateyi biso, tobomba, tosalela yango mokolo wana tobika. Vendredi tokanisaka pasi ya Nkolo Yesu na Tata Simon Kimbangu, ezala mercredi. Ebandeli ya mokili kino lelo oyo toza na devoir. Mpo na nini tokotaka na ndako ya Nzambe koyoka mateyi? Tosololaka na Tata Nzambe po ete azalaka na biso mosika te, azala toujours pene po tobebisaka tous les jours te pona kobongisa ba sante pe misala, makambo oyo ye alingaka. Bobangi ya Tata Nzambe ebandeli ya nini? Yango wana kuna nde tozwaka mayele, tosimbaka mibeko na ye mpo tolonga. Mokili asalaki yango na maloba, biloko nyonso asalaki yango na maloba, kasi yo moto nde asimbaka na maboko. Nzambe alingi biso mingi. Te Nkolo Yesu ayaki, Tata Kimbangu ayaki, ba papa bazalaki na biso. Tososola toyebaka likambo na likambo mpo alingi biso mingi, kasi soki toza kobebisa asepelaka te. Bitumba epa na biso, koswana epa na biso, Makambo nyonso ya mabe oyo Nzambe aboyaka, biso tokangami na yango, ekozala biso mpasi na suka. Yango mateyi ezalaka necessaire. Lisese bapesaka kati ya mbila akwei na tongo apesi mayele oyo bakomata na pokwa. Bible ezali bongo, oyo nyonso eza na Bible Esalamaka, emonanaka. Oyo babebisaki, babebisaka, baza na mpasi. Oyo babongisaka, baza na bisengo. Ndenge Nkolo Yesu alobaki ete, Nake kobongisela bino esika epai ya Tata. Kuna bakiti ezali ebele. Yango towelelaka moto nyonso abongama, soki asilisi, atiki biso. Toyebi kuna na likolo bakosepelisa ye. Surtout biso loposo mwindo tango na biso elingi eloba ete les trois Congo ekotambusa Afrique, Afrique mpe mokili mobimba. Yango soki tozokende na Brazza Ba papa ndenge programme ezalaka pe ezali misala na bango batiki esalama esika nyonso na Angola, rdc, Brazzaville. Koya ya tata Simon Kimbangu elobamaka na Angola. Mama Kimpa Vita ke biso pe toza na Nzambe na biso akoya. Lelo tomipesi na Nzambe wana toza na devoir mingi ya kosala ya kotonga Yelusalemi. Toza na devoir ya koyamba mokili mobimba. Tolesa pe mokili mobimba. Yango toza na programme ete lelo tolandi mibeko oyo leta atiaka, mikanda nyonso ekoki, bakombo nyonso bazwi yango. Yango de la ville alobi baoyo baza kokende bobongama ntongo ya lelo avance kende kotia biloko na masuwa tokei. Toyokani eh? Totosa Tata Nzambe. Nzambe aza na posa na biso mingi, asimba biso na maboko, asali nde mutu. Biloko ya mokili maloba kaka esalami. Toza na avantage mingi biso batu, mais totosa oyo bango balingi po tolonga. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Maboko mabetama makasi.